Bonjour, bonjour, shalom mes bien-aimés dans le Seigneur. Tikanzamba lola apambola biso, ezabongo pasteur Jerry. Toye lisusu kokabola maloba na nzambe na nzela na chaîne na biso ya YouTube. Oezali Jésus Vainqueur TV. Osabone pona kolandaka maloba na nzambe tango nyonso. Bible lobi la foi vient de ce qu'on attend et ce qu'on attend vient de la parole de Christ. Yango nde toyaka tango nyonso kokolisa kondima koyoka. Peko zwane fiske un petit temps ya kotanga kama komi na nzambe eza malamu pona bomoi na biso. Tika nzamba lola apambola biso présentation tokokai kosala yangwana. Tolingi tolobela lelo na likambo moko eza susu très important na kati na Bible. Apôtre Paul aza kotalisa biso alobi to s'attacher na vraie parole. Attache-toi à la vraie parole. Bien aimé eza ebele na batu lelo bazo s'attacher na ba fausse parole. Ebele na batu bazo s'attacher na ba fausse doctrine. Et lelo tolinga mpe koloba na connaissance na nzambe ete mwana na nzambe tango zo kangama na likambo il faut yeba réellement est-ce que eza vrai to eza faux parce que eza na makambo susu oyo biso to tia na mitu na biso pe biso to memi lelo mais eza nango ba réalité te ya liloba na nzambe eza nango vraie parole te par rapport ya écriture parce que tango nazoloba attache-toi à la vraie parole nazoloba na yo te o s'attacher na maloba ya pasteur o s'attacher na maloba ya prophète aloba na yo parce que lelo to kangama na maloba ya batu et yango ememeli biso bakufa ebele mais nazolingana talisa yo o s'attacher na vraie parole o ezali lilobana na nzambe tango nazoloba attache-toi à la vraie parole na lingina revenir kozongisa yo Bible lobi ne bandeli ezalaki liloba liloba nde ekeli nyonso. Donc, mutu akoy koloba na ye. Mais malobo ye azoloba wana. Est-ce que yango ekomami? Parce que il faut te référer na ce qui est écrit. Lelo yo toza komona na kati na l'église na biso. Batu bakangi maloba oyo batu baloba. Mais oyo nzamba loba batu bazo kanga yango te. Et sika wapi confusion eza kokota na kati na ba vie na biso. Okolobete balobaka nanga boye, prophète boye asakolaka boye, likambu boye balobaka nanga boye, na ne boye kutu ba prophétisa. Est-ce que eza ya nzambe? Est-ce que ekomama bongo to ekomama bongo te? Parce que nyonso yo mutu akoki kosakola, il faut ezala na base ya écriture. Toute inspiration oyo euti na nzambe, eutaka na kati ya écriture. Eza na inspiration moko te koki koute pa na nzambe, ezala libanda ya maloba na nzambe. Donc nzambe jamais koya ko se confondre na kati na maloba na ye. Et Bible eza kotalisa biso te aza mwana na mutu te pona kotia confusion na kati na bato. Donc oyo nzamba loba il faut kokisama et kokisama kati na ba vie na biso. Tant que biso tozo yeba na kobatela makomi na nzambe. Au commencement était la parole. Et la parole était avec Dieu. Et cette parole, c'était Dieu. C'est ça la réalité de la Bible. C'est ça la réalité de la vie chrétienne ya mwana nzambe. Mwana nzambe atambolaka na oyo batu balobate. Mais azotambola selon ainsi dit l'Éternel. C'est pour cela na lina yebisa yo o s'attacher et pas na nzambe et na maloba na nzambe. Parce que lelo toye komona na kati na bamboka tozali, toye komona kezana bato ebele. Babandaki malamu lokola apôtre Paul azoloba. Babandaki malamu spirituellement. Babandaki kosambela kote ya pe kosala makambo ebele katikati na nzela na nzambe. Mais eko koma na tango moko boye balongwe bake ko s'attacher na nzela na maloba na batu. Et Bible lobete maudit soit l'homme qui se confie à l'homme. Tant que ozo se confier na maloba ya mutu aloba na yo, okozwa be échec ebele na vie na yo. Mais tant que oko se confier na maloba oyo nzamba loba, Bible lobi nanga aza fidèle, aza juste, atikali derrière parole na ye pona ko accomplir na kati ya bomoi na biso. Shalom. Awa tozo tanga makomi na nzambe, toza na livre ya 2 Corinthiens chapitre 11. Tozo banda na premier verset, to na troisième verset, po toza la quand même mbangu parce que toza penza na temps ebelete. Bible lobi boye. Et c'est Bible lobi na verset 3, toutefois de même que les serpents séduisent Ève par sa ruse, je crains que vos pensées ne se corrompent et ne se détournent de la simplicité de l'égard de Christ. Car si quelqu'un vient de vous prêcher un autre Jésus que celui que nous avons prêché, ou si vous
recevez un autre esprit que celui que nous avons reçu, ou un autre évangile que celui que vous avez embrassé, vous le supporterez fort bien. Awa na verset to sauté na verset nango 13, Bible dit, ces hommes-là sont des faux apôtres, des ouvriers trompeurs, déguisés en apôtres de Christ. Et cela n'est pas étonnant, puisque Satan lui-même se déguise en l'ange des lumières. Verset 15. Et il n'est donc pas étrange que ces ministres aussi se déguisant en ministres de justice, leur fin sera selon leurs œuvres. Awa apôtre Paul azotalisa na bandeko ya bakorintien aza koyebisa bango ete évangile oyo ngai apôtre Paul na teibino yango nde eza le vrai évangile oyo esengeli to s'attacher na yango. Mais soki bomoni mwange mokoto ange auti likolo pona koya ko annoncer makambo oyo ekomami te na Bible oyo biso to teibino te Bible eza kokende musika apôtre Paul alobi alakelama mabe. Qu'est-ce que nous comprenons par là? Tozo comprendre que apôtre Paul a donné des fondements de base ya kati ya écriture na Nzambe. Apôtre Paul tango apesi église primitive ba fondement ya église, apesi bana na Nzambe ba fondement ya église, aza kotalisa bango sikoyo ke bokeba ekozala na batu oyo bakoya lokola ba apôtre, ekozala na batu bakoya lokola ba prophète, mais bakoyi couper koloba na kombo na Yesu. Mais est-ce que makambo bango bakoloba soki eza contraire na oyo ekomami na kati na maloba na Nzambe, soki eza contraire na oyo ngai apôtre Paul na teibino, Bible lobi alakelama mabe. Et plus loin nango Bible eza kolobe te bambuma na yango bokoyeba bango kaka. Bien aimé, okokai koloba ndenge nini tokoyeba mutu azote ya vraie parole na mutu azote ya fausse parole. Na lina peso un peu différence au comprendre. Mwana na Nzambe ezana ndeko moko ayemba ki alobi ezana pasteur moko azote ya bato alobi bo yoka o nga nazoloba me bolanda makambo nga na salaka te o comprendre nzete na mbuma na yango tangu mutu azote ya makambo oyo ya malamu oyo ekomama na Bible okomone te vie na ye eza attaché par rapport ya parole de Dieu. Bien aimé, tout un prédicateur, tout un enfant de Dieu, il faut aluka à vivre la réalité ya évangile na kata vie na ye. Donc, l'évangile, ce n'est pas une chose, il y a proclamation, mais c'est une chose, il y a vivre. Évangile, c'est une puissance. Oh, tozo bimi, ça peut tozo vivre cette puissance-là, katina bo mwena biso. Ezana batu nanzambe bele, ezana bana nanzambe bele lelo, bazo vivre réalité évangile te. Mais baza pe na courage, ya côté évangile. Ce sont des faux serviteurs. Parce que moutounio soit zoté évangile, il faut aluka à vivre réellement l'écriture oyelobi et kokisama katina vinaye. Yango naza kwebisote il faut oluka ko s'attacher na un vrai parole oyoyo yamba Yesu depuis obotama depuis ondima Yesu Kristo. Bien aimé ezana bato ebele bazo ya lelo na ba fausse doctrine. Ezana ba serviteur to na ba serviteur ya diable ndenge Bible eza koloba. Bazo ya wana ko se déguiser na l'ange ya lumière mais baza ba ange ya ténèbres. Mais ba se déguiser na sima ya liloba na Nzambe. Ba se déguiser na sima ya fausse interprétation de la parole de Dieu. Parce que la parole de Dieu, il faut la interpréter par lui-même la parole de Dieu. Mais au moment où mutu moko boy akangama na verset biblique moko yango akomisango in évangile. Verset biblique moko bien aimé eza na base ya kozala na évangile te. Verset biblique moko eza na base ya kozala na puite na kati na évangile. Il faut makambo yozoloba ezala bakuti yango na Ancien Testament, bakuti yango na Nouveau Testament et na présence wana neto appuyer yango, ça c'est une vraie évangile oyo za ko ya côté ya biso. Bana na Nzambe lelo baza ko kende à gauche et à droite. Bible lobi na ngai na verset 3 ba lobi toutefois de même que les serpents séduit Ève par sa rise, les mêmes que Batebele, bakozala séduit na ba fausse prédication. Les mêmes que Batebele, bien aimé, bakozala séduit na fausse évangile. À cause ya kondima koyoka mutu nyonso. À cause ya kondima kozwa prophétie nyonso, kotia ngona vie na yo. Mais bien aimé, olingi kotia réalité ya liloba na Nzambe te, ozwi prophétie ya ngondo koma kotambula nango. Mais Bible lobi nini?
Bible eza koloba nini. Yango na lingi ko ebiso te mwana na Nzambe. Oluka ko vivre pas selon batu mais selon la parole de Dieu. Ko mettre liloba na Nzambe a pratique. Tango Moïse azokende na kokufa, azoluka ko établir Josué comme serviteur de l'Éternel. Moïse azokisa Josué lobi que la parole de Dieu ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit. Moïse a yeba kitina ke force ya Josué et ko uta na kati na maloba na Nzambe. Lelo yo bana na Nzambe. Qu'est-ce que moi j'ai remarqué? Bana na Nzambe ba lingi ko yoka maloba na Nzambe te. Ba lingi ko tanga Bible te. Mais baza pressé ya ko critiquer batu. Baza pressé ya ko critiquer les serviteurs surtout c'est ba oyo bazote ya maloba na Nzambe na ndenge sengeli. Ne bango baza wana pona ko critiquer. Mais tokyo pesi maloba na Nzambe bise frère, zwa verset boy tanga, kende ko luka na verset boy. Akwe biso passe temps, mieux vaut avanda atala makambo ezanga tina ke azwa temps ya ko yoka liloba na Nzambe. Oh, il faut to garder ba parole de Dieu oyo biso tondimela na kati na biso. Il faut to yeba ko bomba yango parce que le diable aussi aza pembeni pona koluka ko yako séduire biso. C'est ça l'œuvre ya Satana. Akoluka ko zwa oyo balonaki epai na apôtre Paul oyo baloni na kati na Yesu Kristo Satana ko yakoluka ko dévier yango. Zwa exemple oyo na mukanda na Matthieu, Bible na Matthieu chapitre 4 je pense. Bible za kolobete Yesu likolo na ngomba après avoir ko jeûné 40 jours 40 nuits oyebi histoire wana malamu. Et place wana toza kolinga kolobela nini? Les écritures ne ezako bunda kati na yango. Yesu Satan azo bisa Yesu alobi e komama ete okokwea na se ba ange bakokita komata bakozwa yo. E soko tanyango na livre ya Psaume ezandengwane komama. E Yesu azo bisa ete e komama ete. E Satan azo ngisi alobi na ete no e komama zwa libanga bongo. Bien aimé, tozana kati ya évangile. Évangile, il faut qu'on yeba qu'on défendre la parole de Dieu. Soki ti lelo sambe la kanzambe. Nanu osatachate na vraie parole. Bien aimé, okozala lelo n'église oyo, lobi n'église okuna, lobi kuna, ozako luka, esika okokende, kokwe ya ti na lifelo. Il faut s'attacher à la vraie parole de Dieu. La vraie parole de Dieu, c'est la Bible. Ce n'est pas une interprétation quelconque qui a moutou. Mais oyo Bible et lobby, bien aimé, et kosakate. C'est pour cela l'explication de la Bible, ça reste dans la Bible. Je répète ça. L'explication de la Bible, ce n'est pas moi qui donne l'explication de la Bible, mais moi je suis en train d'interpréter ce qui est écrit et kokuta mapeka kawapi na kati na Bible. C'est ça la parole de Dieu. Shalom bana na Nzambe. Totanga eloko moko na livre ya Tite chapitre nango 1 verset nango 9. Totangi na kombo na Yesu Kristo. Tite chapitre 1 verset 9. 9 pardon. Attache à la vraie parole telle qu'elle a été enseignée afin d'être capable d'exhorter selon la saine doctrine et de refuser des contradicteurs. Awa bazo apôtre Paul a dit attache. Awa tozolo belalelo attache-toi à la vraie parole. Azo dit attache à la vraie parole telle qu'elle a été enseignée afin d'être capable d'exhorter selon la saine doctrine et de réfuter les contradicteurs. Bien aimé, lelo na kati na bomo na biso okomone te baza kote ya biso makambo ebele ya ndenge na ndenge. Mais bana na Nzambe baza na bulu yeke makasi. Baza de gauche à droite. Ayebi ko s'attacher te na maloba oyo Nzambe aloba kati na bomo na ye. Ayebi ko s'attacher te na vraie parole. Ayebi ko sala différence te. Il faut mwana na Nzambe. Nazo répéter, nazo bela mupagano te. Nazo bela mwana na Nzambe. Oyo ayebi Nzambe lokola mokonzi pe mobikisi. Il faut ayeba est-ce que parole oyo ezali iope amen ou bien liloba oyo ezakaka une parole fondée par quelqu'un, une personne. Parce que lelo to komi komona mutu azao aye na chair. Ole ati abatu liloba na Nzamba komo ondimisa batu ba amen. Loba amen, amen. Loba amen, amen. Loba amen. Mais eloko malonga azo loba ezate me azo linga yo loba amen. Pesanga amen a bien loba. O pesanga amen. Mais oba lobi amen, amen ezaka ke oyo yo lobi nga na puye yango. Mais o lobi eloko te ozana besoin batu ba ndima amen. Apôtre Paul azolbete, ce qui mutu a s'attaché na vraie parole. Ya momo na kete bien aimé, mutu wana akoki
kotelengana te, akokweya te, akolongwa te peme na nzambe, même maladi, même pasi, même parce que asatacha ayebi esika wapi oya simbama. Et lelo tozana bandimi, lelo akomi na église wana kuna, lobi akomi na bundu ya Nkongo, lobi kuna kena kimbangu, lobi kuna tozoyeba te, oje réellement o s'attacha na parole nini. O s'attache pas na nani. Na verset 16, ils font profession de connaître Dieu, mais ils ne se régnent par leurs œuvres, étant abominables, rebelles et incapables d'aucune bonne œuvre. Ogoya kokute te bana na nzambe oyo bazanga kokangama na liloba na nzambe bazaka mingi ba rebelle. Na kati na ye loko malonge zate, c'est un rebelle. Azawana soko tunye frère makambo zolo bano zwili wapi. O Bible lobi mela mukie kolangwa te. Soko tunye ekomama wapi ayebite. O Bible lobi atozwi basimi satu e gosale loko te mine makambo zolo ce sont des rebelles o tozo boko la lelo kati na l'église na biso. Oko remarquer na kati na l'église na biso batu mususu bazo se faire connaître que ya yebi lelo bananzambe. Na kati na bana nanzambe komona mutu mususu lokola réellement que azana connaissance azo bimisa makambo bino bozomona oui ayebi en réalité bolandele malamu ayebi nzambe te. En réalité soko landele malamu ayebi nzambe te. On comprend que Bible za koloba okokuta bango na ba makambo ezali ya ba abomination pe baza ba rebelle et incapable à aucune bonne œuvre. Baza pe makasi te na kosala misala oyo ya malamu oyo kolakisa par rapport ya connaissance na bango. Bien aimé, ekokai kozana mutu moko ayelelo abandi ko bimisa ba connaissance ya ndenge na kati n'évangile. Oyo biso to yebite pe to koki yango te. Mais makambo yozo sala wana ozo loba wana. Est-ce que o pratika kango? Tozana besoin ya muto azoteya pe azo pratiquer makambo ya azoteya. Tozana besoin ya bana na nzambe o bazo yoka maloba na nzambe pe bazo pratiquer makambo bazo yoka. Soki okangami na nzambe wana. Soki okangami na vraie parole, oyoka kamaloba ya malamu, okosala makambo ya malamu. Soko moni muto azo sala makambo ya mabe, c'est que aza attaché na vraie parole ya nzambe te. Bien aimé, makambo eze belé ya koloba. Tozo na chapitre 2 verset na yango 3. Na chapitre 2 verset 3, Bible lobi nini. Dites que les femmes âgées doivent aussi avoir l'extérieur qui convient à la sainteté et d'être ni médisantes, ni à donner au excès de vin, qu'elles doivent donner de bonnes instructions dans le but d'apprendre aux jeunes femmes à aimer leurs maris et leurs enfants. Awa Bible za kolobete muto ayebi maloba na nzambe o akangama na maloba na nzambe bien aimé akozala exemplaire même kati na basi yango Bible za kolobete to yebisa ba mama bazala exemplaire ya koyeba na kolinga mibali na bango pe ya koyeba na kobatela bana na bango. Bien aimé, muto aza attaché na vraie parole. Nazolobela bien, attache-toi à la vraie parole. Vraie parole, cela veut dire quoi? Vraie parole, cela veut dire que non, réalité ya liloba na nzambe, ya mo réalité ya vie na yo. Donc, mutu azo vivre maloba na nzambe na kati ya bomoi na ye. Lelo eza na bato ebele bien aimé, passer na biso ateyaka bien. Mais est-ce que yo vivaka maloba wana bateyaka yo? L'église na biso bateyaka bien, mais toza na besoin to mona ba réalité ya maloba na nzambe. Bien aimé, lelo bato ebele bazo mema bato musika. Tokomi bindima na nyonso. Tokomi koyoka mutu nyonso. Lokola lelo Facebook epesi biso nzela. Ba YouTube epesi biso nzela mutu nyonso ateya. Makambu nyonso ekomi ya koloba. Mais est-ce que on s'attache au yebi sika au telemeli? Parce que ça na mutu mususu bien aimé, ayeba ka place à telemelité. Bate ya kitambala kei, bate ya mela masanga kei, bate ya kuna bazo tiela batu bazo pakula batu mafuta akei, balo bakuna bazo salabwe akei. Donc place ya telemeli ezate. O mundimi ya ndenge nini? Ayeba na ka position te akende boy mabe, ayoka kuna ba prophétie alandi, ayoka kuna non docteur moko aye akei, ayoka mama mbikudi moko azaku. Donc oyebite place nini oyo telemeli. Yango apôtre Paul azolobete soki même ange auti likolo aye. Même tala, tant bazo peso exemple ange, apôtre Paul azo comprendre te parce que biso to mona kalokola ange ndaza likolo na biso non. Ange c'est un serviteur, nous sommes des enfants. Donc, tu as différent na ba ange. Biso to leki ba ange na puissance. Parce que ba ange baza ba serviteur na biso
et biso toza bana ya nzambe. Donc ba ange lokola baza ba serviteur ya nzambe, baza ba serviteur na biso. Bango nde ba mataka bakitaka soko tanga ona mukanda na Genèse chapitre 38. Ba ange nde bazo mata bazo kita pona kozwa pona kopesa biso. Baza ba serviteur. Mais apôtre Paul tango bazo comparer, alobi même ange a uti likolo, a un évangile o eza contraire ya parole de Dieu. O eza contraire ya oyo ngana teibino alakela mamabe. Bien aimé, mais yo lelo okenda kana mi pepe pona nini oyo kakuno kimimbango séminaire moko eza kuno kei mama moko azo sala bokei batu moko boye église moko ebimi mikolo kuna miracle kei ozo luka nini osatasha wapi osimbama wapi. Bien aimé, même na ko pesa exemple soki lelo yo mbule ezobeta ma ezochola tango mbula ezomema batu yo omemami na kati ya mbula, mais soki okangami na nzete tikala na nzete wana. La vraie parole, oyo, il faut saisir, oyo esika ofandi, ozoyo kamaloba na nzambe. Kozala, lelo kebo ete, lobio kebo ete, ba verset zebele, a coupé sa biso 1 Timothée, totanga muke na 2 Timothée, 2 Timothée na chapitre na yango, 1 verset na yango 13, 2 Timothée chapitre, si nous sommes infidèles, il demeurait fidèle, car il ne peut c'est régner lui-même. Bible lobiete soki biso tozaba infidèle na mukana na 2 Timothée chapitre 2 verset nango 13. Bible lobi soki biso tozaba infidèle liboso na nzambe, mais yeba ke nzambe atikalaka toujours fidèle. Donc nzambe nde atikalaka toujours na maloba na ye pona kosala nini pona kokokisa. Mais yonde mutoza infidèle lelo keboe lobo keboe ozoyeba place osimbamite ozoyeba place ozokendete. Yamona ye kozongisa yo o comprendre te okangama na nzambe wana ozonge la vraie parole. O apôtre Paul azoyebisa bandeko na biso ya Kolose alobaki bobandaki na molimo lelo bokomi kokende kosuka na nzoto. Ezane bele bongo abandene kosambela malamu kota uti, mais lelo tala ndenga koma surtout tango azumbongo lelo tala ndenga kei kota kei ayebi lisusu te. Mobandaki no malamu olobi na église na biso kuna tobandai kolata kitambala, na église na biso kuna tobandai kopesa, na église na biso kuna tobandai kosala boy, tobandai kosala boy. Ozalaki no malamu, mais sikoyo nani a séduire yo okende ko se retrouver place ozali eloko nini bomi yo eloko nini memi yo po se retrouver na côté ozali yamona lingi na biso te zongela liloba na nzambe. Attache-toi à la vraie parole que tu avais écouté. Yamo apôtre Paul azobisa ndeko na biso Timothée lobi garder dépôt oyo na pesa kiyo, parce que maloba na nzambe il faut to bomba kango na kati ya dépôt ya mitema na biso et comme ba dépôt oyo tangu nyoso mote azoteya yo azo déposer maloba na nzambe kati na yo yozo bomba yango pozo kolisa yango ezo koma ebele tangu nyoso. Mais tant que obanda ko rejeter yango e Bible lobi tango yo ko nieto ko rejeter maloba na nzambe, nzambe pa ko sa nini ako rejeter yo na mukona suka. Tika nzamba lola apambola biso bien aimé to batela liloba na nzambe o tozui kati na biso, parce que musala ya Satan ezali koluka koya kotia confusion na kati na biso na kati na maloba na nzambe ayeba kotali sete makambo yozo croire wana ekosala mate makambo yozo croire wana eza yango te, mais yeba ete oyo nzamba loba akotikalaka kokokisa yango. Bible dit si nous sommes infidèles, il demeure fidèle, car il ne peut se régner lui-même. Abongo anakate azanzambe oyo aloba etikalaka bongo pe kokisamaka na kati ya bomoi na biso. Nzamba zwa lokumu apambola yoyo mutoko yoka biso o partager na bandeko nyonso oyo bayoka biso pe lite bayeba na kosabone na chaîne na biso ya Jésus Vainqueur TV. Tika nzambe apambola biso tokutani na video na biso ya mbala ya sima.